Salut chers internautes, vous qui nous suivez de partout, à travers notre chaîne en direct JK Télé News. Aurélie Vangou, la maman des garçons capables, autrement dit la Bingazor de la presse congolaise. Là, je vous souhaite déjà bienvenue dans notre émission Baeba Kenda Sango. Baeba Kenda Sango bino moko boyebi ekumbamaka to pe simbamaka na ye moko Aurélie Vangu. Likolo na ngo la Mbingazor mwasi apesa bato ebele mposa omela C4. Mais yanga na mela yango na libuma mama na ngai mpo na lelo na Bayeba Kenda Sango nayambi mpo na bino Audrey Muliye, autrement dit capitaine. Hein? Bino moko boyebi na émission na biso Bayeba Kenda Sango toyambaka kaka bato oyo bakenda sango. Elongo na ye tokosolola, tokobeta lisolo ya évolution ya parcours na ye, ndenge azo évoluer na monde ya théâtre. Boyebi bien que Audrey Muliye aza comédienne, artiste comédienne. Elongo na ye nde tokobeta, tokosolola sur l'actualité. Mais avant napesa ye maloba, napesi mbote mingi na baye nyonso balandaka Aurélie Vangu de partout. Wana moni ye moko JK de la presse Judith Kalanga, mwasi oyo atika pembe na défaut, la maman des anges adorables. Pourquoi pas na ye moko notre papa Joseph Magloire na kati allemande, sans oublier Delvis El Sacero libanga makasi, Gauthier Swadi Lema mobala mandefa pembe na kati ya Belgique. Naza langage moi ba cameraman nanga bafungola nga déjà plateau, bakotela nga André Moulier, que je dis bonjour. Bonjour mère. Bonne santé. Tokos na ngola Nzambe. J'en profite de l'occasion pour dire merci na Nzambe na biso oyo azobatela biso heure nyonso. Napesi merci na prophète Konde Polo Dominique, l'homme qui a dit non aux sorciers, mon papa, motema maman Marceline Safala, pasteur Fita Jean Matadi, les géants de la foi, motema maman Mundele, prophète Eli Choba, les nouveaux mariés, papa na ngai Jean Chikoudi, moto na Nzambe, moto akenda sango. Merci na CG, la confiance de l'homme, Patrick Mampuya, papa na Dylan. Merci na groupe Les Talents d'Afrique. Bozala toujours na ngai na motema. Les cordons, ah mon ami de tous les temps, Jacques Yengaende, Jacques Yengaende, lisanga ya Nangobila, lisanga Nangobila. Naka toujours de cœur na bino. Espace Maisha, espace oyo yambaka biso na kati ya Lingwala, espace eleki yango ya te. Boss Yves Ngoma, Andy Ngoma, Madame Hélène, manager, Archie Géry Tansa, l'ennemi de la pauvreté, Patience, Patience Kitumbwasi depuis Paris. Je vous aime beaucoup, Motema Naomi Mouteba, merci. Ok, André Moulier, bete biso na lisolo nano, hein? Bete biso na lisolo ya parcours na yo, tobala na wana. Parcours na parce que biso toyebi yo na groupe Sans Souci d'Afrique. Parce que yo moko bete biso na lisolo na yo. Obanda wapi po okoma ti na niveau oyo atterri place toyebeli ya. En fait, Vangu, j'ai débuté boulot oyo ndenge mwana nyonso abandaka. Ezalaki bongo na Masina. On était encore des jeunes. Ah, natif à Masina. Ouais, na mwana ya nga abotama na Njili na quartier 3 na Lulanga. Moi na Njili ya solo. Tant papa na mama toyei kofutela na Masina. Toyaki na groupe na biso moko ya quartier, ebandi orépété baserana na TK, ebandi oleka na TKM. Kaka ndenge ezalaka, jour mosusu nayaka kaka kotala bamasa. Masa na nga moko Pito aa na Allemagne, napesi ye mbote. Fallait ajouer na film wana, là j'étais encore na ba 10 11 ans. Pito amanka chef à répétition. Batali siko nga na ye na nga artiste te na groupe wana. Batali siko Oyeno ka visite na répétition. Na ye na nga kaka visite. Batali ka ah nani akojouer awa, chef à répétition na bango Patrick Musikelo, petit frère ya Alain Musikelo, napesi ye bambote. Atali kaka bimasa yaka nani bameka ngai carton, tellement biso toyaki na famille catholique, papa bandaki kolinga bamakambo wana te. Père amonanga na TV jour mosusu, tovanda, mama abetanga lokola aboma ngai. Obandi mama répétition place wana sibitima ezalaki sue na yo te, mbala moko komoleka na TV? Te, omoni ngai déjà, omoni koko na biso ya mobali oyo abota papa na biso, ntango tozwaki indépendance, ba Grand Kallé bacomposé indépendance, chacha, bato basala clip, moto asala scénario ya clip wana. Koko na ngai Vincent, paix à son âme, napesi ye bambote. Azala déjà artiste du sang. Avandisa bamindele boye, azosekisa bango, azojouer bango, bamindele baoseka lokwa bakufa. Siko ntango baye opesa nga rôle wana, na joie mpe kitoko, elenge wana eye okotela ngai. Ezali elomo ezalaki yo na makila. Ezala na ya makila. Eye okotela ngai, toya koavancer wana, tobandi kotravailler. Après quelques mikolo, naye okola, naye ozwa mpe diplôme. Avant kuna azwa diplôme, nakenda epai ya musée. Ntango nakomi epai ya musée Ya musée nani? Ya musée, oyebi ya musée te? Yo loba na ngai, ya musée nani? Ya musée, artiste oyo ayebana, bandi olata bakupe boye, ayebana mpe fort. Ya musée, ya musée ayebana. Naye okende wana, tobandi otravailler na bango na matete. Naye osala film moko boye, fara fara, esala mpe succès. Après wana, naye ovanda, père alingi kaka te. Mais yo osalaka na Kiteti? Naosalaka na Kiteti. Après, je me suis décidé à colonel Flore Madembe na pasteur, napesi bino Fabrice Mukendi, napesi bino bambote. Bango baye omema ngai siko na groupe Sans Souci. Bayebisa ngai na bagroupe nyonso oyo ya awa, yo olingaka groupe nini? Nayebisi bango ngai alingaka trop groupe Sans Souci. Babenga président Poudre ntina palais chez biso na Lingwala. Zela no moke, tokende no malembe. Audrey Muliye, osepelaka na groupe Sans Souci. Eloko nini na période wana oenvisageaka de plus na groupe Sans Souci, tandis que bagroupe ezalaki ebele? Vous devez savoir une des choses: Sans Souci aza moto ya liboso oyo acréa groupe privé. Tozalaki kaka na groupe Salongo na groupe Nzoi. Bango babandaki kotravailler na compte ya RTNC. Mais Sans Souci, c'est quelqu'un oyo alobaki: non, il faut na créer eloko na ngai. Sikoyo, par rapport ya bavision oyo ngai nazalaki nango, naotala papa wana deya ozaki. Je n'ai pas eu la chance ya koya ntango ye azalaki. Ntango kaka Sans Souci akufi, ba quelques mois boye, j'ai eu la chance. J'ai sali moto ya yambo, mon président, ex président na ngai, mon papa, oyo apesi nga chance ya kozala na groupe wana. Otangi nkombo te. Omoni, ntango nalobi deya mon papa, tout le monde bayebi na est-ce que zela vangu vangu yo, ntango okendaka na ndako na bino, so opesi papa bino bonjour, oyebisaki papa bino komoni na Papi Vangu. Oyebisaki papa Papi Vangu bonjour, opesaki kaka bonjour papa, c'est fini. C'est mon papa, tout le monde sait. Oyo aza papa na ngai, bato nyonso bayebi ke nga soki nabima, nabima mpo na ye. C'est mon papa. Mpo natanga kaka kombo ya papa oyo abimisi, c'est un problème. Otuninga kombo ya papa na ngai, natangi yango librement. Papa na nga, c'est déjà un nom. Nakuna intérêt te ya kotanga kombo na yo bia kosala publicité na ye, parce que ayebani. Soki ngai nayebani. Dédicace mpe na émission. Mon papa, je t'aime beaucoup, c'est tout pour moi, mon papa. André Moulier, tu sens déjà qu'il y a un ça ne va pas, bien que ont masqué yango, mais ça se sent déjà. Mais quelque chose que le solo, il y a groupe Sans Souci d'Afrique. Tu as déjà. Qu'est-ce qui s'est passé pour quitter groupe Sans Souci d'Afrique? Rien du tout. Eyaka ndenge mwana nyonso akolaka na ndako. Je me suis décidé, nakoli mwa fufu oyo babandi kolambela biso na bandeko. Eleki moke. Te, eleki moke te. Ndako oyaki na deux chambres. Toyaki na deux chambres. Sikoyo olie nga na privaka bandeko na nga basi misusu bayaki sika na groupe, bandeko misusu papa botaki, baye balalaka na salon. Nga na otala nga na ayaya, je dois donner la chance na bandeko misusu. Nga naki oluka mwa studio na ngai. Donc si tu comprends bien, na groupe Sans Souci bato akomaki ebele, yango Audrey Mouliye s'est décidé alongwa na ye. Non, non, non. Qui confie. Non, non, ngai Eza lokola lisese yo pesi ngai, alimboli yango bongo. Te, olimboli yango mabe. Eyo sikoyo olimbolela biso yango bien. Aurélie, vous êtes à la presse. Il faut koloba makambo oyo esengeli koloba te. Makambo oyo ngai nalobi te, non, nakokangisa yo mpe. Ona ndeni? Oh, parce que yo wana okoseli nga makambo ngai alobi makambo. Ngai nalobi juste, ngai nasali interprétation ya lisese oyo olobi. Comme ngai nasali yango mabe, yo siko interprétele biso yango bien. C'est notre maison. Je suis un garçon. Tout le monde, la Bible dit: l'homme quittera. On n'a pas dit la femme. Moi, je suis un homme. Je me suis décidé ya kokende ya koluka studio na ngai. Moi, na lettre na ngai nakotisa, natikala koloba te ke nalongwe groupe Sans Souci. Senga mwa mise en disponibilité. Merci, mise en disponibilité. Nakei lelo mpe Nzambe asali, naboti batinerdi, naboti ba Eliane Soule, naboti ba Rachidi, naboti la confiance de l'homme sans tâche. Naboti ba Magi Asumani, naboti bato ebele, naboti ba Christian Bondonga, Dizamat, la carte qui gagne, naboti ba Espérant, naboti bana ebele, naboti ba Sam, naboti ba Eboni, naboti ba Nadia, naboti ba Mika, ba Mikati. Courage maman, bonne guérison. Ok, merci. Tokota no wana na lisolo wana nsima ya bana oyo oboti. Sikoyo olobi osenga mise en disponibilité na groupe Sans Souci d'Afrique. Si peut-être, en supposant que film moko boye, soit histoire moko boye bazobeta na groupe Sans Souci d'Afrique, baobi ke rôle wana Audrey Mouliye moto akoincarne yango bien, est ce que ozala bienvenu soki babengisi yo? Omoni, moi j'ai toute une administration oyo edirigeaka ngai, baPatrick Mampuya baza wana, baGrace Moli, le CG, baJean Paul Asumani, baArchi Géri Tansia, parce que moto achapotaka eya secrétaire général Patrick Mampuya, papa na Dilan, la confiance de l'homme, aza wana. Soki baleki par ye, atali par rapport ya calendrier na biso na programme ya bandeko nde bapesi ya groupe Sans Souci nde bapesi, soki calendrier na ngai eza nango normal ke esengi naki kojouer, nakoki kojouer, epose problème te. Eyaka problème ya calendrier. Yebisa ngai peut-être excellence Yves Bukulu, ennemi de la pauvreté, mon papa, motema maman Audrey, abengi biso toki kosala par exemple makambo ya ministère ya jeunesse, ya changement de mentalité. Sikoyo naotala les Talents d'Afrique, groupe na biso komona les Talents d'Afrique. Non, tokomi wana te, toyeba. Eyekende esala spectacle wana, nga mpe fo nazala. Est ce que na privilégié groupe na ngai bien na privilégié kote na uta? Donc si je te comprends bien, soki groupe Sans Souci d'Afrique bapesi yo, peut-être bapesi yo invitation ya okotala juste ka carnet d'adresse na yo. Bureau baoleki epa na ngai te. Yoka. Moi je suis géré par mes managers, baChristelle Moli baza wana, baJonathan. Mais ndako ebimisa yo. Bonne guérison. Non, eya makambo ndako ebimisa ngai te. Nga Ekomi koleka kuna, naza kaka na banzela ndako wana. Moko boye tout. Naza kaka na ndako wana. Audrey. Madame, il faut koyeba eloko moko, il faut accepter ya kozala géré par les gens. Eloko ezoboma baartiste ebele na monde, baolinga kozala accepté te. Ntango bureau eza wana, nga nakomi kodépendre na bureau. Oui, j'ai un mot à dire par rapport bureau, baopesa nga rapport: président, tomoni boye na boye, boye na boye, ngai na décide tosala boye. Mais faut bureau, tokotambola kaka bongo te, tokotambola na désordre te. Ndenge madame Julie na Maisha alobaka, totambola na désordre te, totambola na bo. Ok, merci. Na koto comprendre balandi bo balanda biso du partout, bino bo comprendre Audrey Moulier na ba question na ebete biso. Siko lisolo ya groupe na yo, troupe na yo, kombo na wana nini? Les Talents d'Afrique. Mpo wani kaka ozwaki idée wana, les Talents d'Afrique? Elo os'inspiré na nini? En fait, les Talents d'Afrique dit tout. Moi, je suis africain. Je voulais juste, hein, monter dans le monde entier, talent na biso oyo africain toaka nango. Nalakisa yango. Moi, je suis pas européen, je suis pas américain, naza africain. Nazwaka talent oyo biso toaka nango ba africain, kolakisa yango ndeti naseki ser nanga mo mami Libenga na Brazzaville, ye na Joli Moli na DG Sami, napesi bango mbote. Ayebisi nga abi: "Audrey, ozwi nkombo ya Afrique wana kaka mpona outala groupe Sans Souci d'Afrique?" Nayebisi ye eya mpe mabe ngai te. Na terri mpe kaka Ouais, wana. Eya mpe mabe te. Omoni nde toaka boye, nkombo na biso ya famille ya Moli, inspiration mpe eutaka na nkombo famille. Na biso ya famille eya Molie. Soki napesi Sublime Molie, eya mabe te. Soki ou bien exemple napesi Chloé Molie, eya mpe mabe te. Ou bien napesi la baronne Molie, eya mpe mabe te. La confiance de l'homme, eya mpe mabe te. Ou bien napesi Sandra Amina Molie, eya mpe mabe te. Ce sont les noms ya famille. Afrique eya kombo na biso ya famille, parce que nous sommes tous Comment on a des vu la famille, un sortissants. groupe Sans Souci d'Afrique. Oui, nous sommes tous des sortissants ya groupe Sans Souci d'Afrique. Soki nazwi kombo na biso wana, napesi yango, mabe te. Mais hélas, moi je n'ai pas donné les noms là par rapport ya groupe Sans Souci. Tovanda na ba Albert Makambo, motema Naomi Landu Star, napesi so bambote, Abed Ashuna et Albert Makambo aseki, ayebisi nga: "Ah Audrey, tu as raison, nous sommes des Africains, on doit faire la fierté ya Afrique." Yebisa biso siko groupe nini, Talent d'Afrique, hein? Ouais. Ebanda nde lisolo nango ebanda ndeni? Ofandika eboma te tellement olobi ke nasengi mise en disponibilité na groupe Sans Souci d'Afrique, il faut nasala makambo na nga boye. Obanda yango ndenge nini, lisolo nango nano nabetela biso mpe na source, obanda yango ndenge? Ouais, moi, avant, tant on a côté groupe Sans Souci, j'ai rêvé déjà un jour, nazala, oyo naolinga nazala. C'est-à-dire? Oyambi nga na qualité nani? Artiste et comédien. À part ça? Enfin, artiste et comédien, vous avez voulu. Bongisa. Président ya groupe Talent d'Afrique. Merci. Je rêvais déjà omoni nde toyaka boye, motu nyonso, même na bajoueur, bamasa nanga, bapadu Bopunga, ba Christian Ngimbi international, nde babetaka bale wana, akobanda na faible commencement moko boye. Ntango amati, akomi na kobeta na baimana, akomi kobeta na barenaissance, akomi kobeta na bavita. Rêve na ye lobi eza abeta na Europe, rêve na ye lobi abima mboka. Moi, ntango nazalaki déjà, je rêvais déjà un jour ya kocréer eloko na nga moko. Nazalaki nango deya na motu. Nga nasala bamarche de santé, babiloko ebele ebele. Tozala toujours en collaboration na ba-CG Patrick Mapuya, la confiance de l'homme, papa na Dilan. Napensaki un jour ya kocréer eloko na ngai, mais bacréaka yango na moment opportun. Eya te olali, olamuki, olobaka te: «Non, moi je vais créer groupe na nga boye na boye.» Non, non, parce que omoni, soki ocréer eloko eya na ta nango te, tu vas regretter alors. Encore mpe leadership epesami na moto nyonso te. Eh ouais, tout le monde n'est pas appelé à être leader. Les sang des leaders crient toujours. Biso toza na makila wana. Ok, Audrey Mouliye, groupe Talent d'Afrique, combien d'années, combien de mois, combien de semaines? Biso toza nano na bamois, non, tokomi na baannée te. Aurélie Vango, une année ya groupe na biso. Oya oya na olelelaka vi na nga Deo Kasongo, mokonzi ya showbuzz, aloba ata liloba moko. Oya bientôt, a bientôt wana kaka awa, kala mingi te. Ka année o? Te, année prochaine. Ok, merci. To lobi bientôt kaka si année, même mois prochain, Audrey Mouliye. Bientôt ekozala mpe 7 mois, ekozala mpe 8 mois, bientôt. Ok, en tout cas vraiment bientôt, bientôt kaka ndenge Audrey Mouliye alobi, bientôt une année ya groupe Talent d'Afrique. Ebandeli no na groupe Talent d'Afrique, banani bazalaki, banani bapesaki yo, peut-être bandaki koencourage yo? Audrey Mouliye esala boye, ezongisa boye, baacteur nini oyo oyambaki ya liboso na groupe na yo? Toyamba, omoni biso Sala recrutement na TV? Non. Na Ah, Facebook? Appelez-moi. Autorité morale. Obandela no eloko wana. Kaka mpo yo moto opose baquestion yango, ntina to bandi. Obandela eloko wana esalinga mwa bien. Nde nango, mais na volonté na te, na volonté na ngai. Ok, merci. Te so na lisolo, recrutement ezalaki na Facebook? Non, natikala Na TV to ndeni? Natikala ata mokolo moko kopublier na Facebook te. Bandeko oyo nazalaki na bango, nayebi ke So ozwaka bato ya famille na bino? Non, eh, ah, moto ya famille aza te, ta bana Bosiko ozwa bato basaki. Ndeni bayabe ndeni ke yo ozocréer groupe? Eza biso toya baartiste, nakoyeba ke fi seke oyo. Ozwa bango na bagroupe ya bato? Non, nga nde toya boye, soki bato bauti na groupe ya bato, bakozalaka mibale. Bakozalaka na mibale, eya mpe lisumu te, eya mpe lisumu te. Nde baza awa, lobi mpe bamisusu baza appelé ya kolongwa. Nga na forme bango mpo kozala baleader lobi. Na lança recrutement na TV te, na Facebook te. Naosolola kaka na oyo, na oyo, na oyo, na oyo, na oyo. Parce que découvrir bango comment, ndenge nayeba, odécouvrir bango comment ke bakojouer mpe bien? Oyeba makambo bale bien. Un peu. Omoni, sikoyo na bale, bamasa nanga baréalisateur baza na bayebi na bale mpona kosomba joueur, batalaka ya joueur wana oétudie. CG Patrick Mampuya, mikolo na babenge tour du contrôle, kita kende na kotala na joueur wana akiti. Otala joueur yango abeta match na terrain? Oh, mais sikoyo nayebisi yo, awa na eya na bato misusu akowuta mpe ndako ndeti mwana o tinerdi mwasa pembe. Hein? Motema Dizamat, l'homme qui a dit non, Christian Bondonga, tokotokisango lokola na briquet, auta palin, ayemba ma groupe mais nakosi, auta palin, ayemba ma groupe. Ah, biso makambo nyonso ekonte: boulot, savoir, pardon. Aspect mpe. Wana nanga eza motuna. Te, nyonso ekonte. Nga na babi kaka nyonso ekonte. Travail. Nyonso ezokonte. Aspect. Mutu aya makambo ya mutu. Ke nalobi yango ti. Travail, motu, aspect mpe. Aya makambo ya mutu. Mpona omona makambo awa, abeke na otala miso na nsima, makambo eza. Fier d'avoir vous comme mes enfants. Oh, Fabrice Mande na GM Pro babi makambo ezali awa. Appelez-moi. Autorité morale. Ve na ngai Yves Ngoma boss, mokolo Maisha live. So amoni makambo asepelaka. Ok, merci beaucoup. Audrey Moulier, tout du solo ya vie na bino ba comédien. Siko pourquoi toyebi que rancune ezala nango na tous les domaines, mais bino ba comédien ezoleka pourquoi? Qu'est-ce qui se passe? Barando de part et d'autre, pourquoi? Je sais pas maman. Omoni biso ba comédien bosalela biso makelele ebele mpo tolekaka na TV. Bamenuisier mpe baka barancune. Ve na nga Achille Décor na Cordo Papi Bakambu. Omona mpe basololaka te. Omona Cordo Papi Bakambu avanda vraiment bo akangeli ye kanda. Bino moye boyeba bango te. Problème mutu nyonso aza na problème. Rancune eya nango partout, eyaka te epa bacomédien. Ya bino nde ezoleka. Bokomi barancunier makasi koleka voir même bamusicien. Je sais pas, je sais pas. Soki eyaki ata, moi j'aime pas parler makambo ya bato. Soki ezalaki ata Audrey Molie bayaki na problème na Jean-Marie Lusamana, fierté ya Régie des eaux nyonso ya Lingwala, banda koma na Lingwala Régie des eaux changea, wana elingi ezala problème na ngai. Mais ntango ngai naa na problème na motu te, eyebisanga na oloba nini? Lande question na ngai bien ebane na bi bacomédien na bi yo bacomédien en général ozala plus barancune. Pesanga exemple ata ya mibale ndeti nani? Ndeti Xi et plutôt Sila na Bellevue mikolo guerre totale. Je sais pas, nga nauta na groupe Simba te, naoyeba makambo na bango te. Ebosala mosala mwa bwa. Te, le problème c'est quoi? Nga naye mpe libanda mboka, ndeti grande sœur na ngai Sila Bisalo, natikala koyoki na problème te. Nayebi te, nayebi te. Soki nalandeli ou bien soki image eza na soki émission olakisa ngai mpo nayeba likambo nini elekaki. Ntango nayebi eloko te ou bien baa na problème, na oloba te. Il faut pas parler mpona kaka ya oloba. Oyebi eloko te, mais olinga oloba, yebisa ngai. Makambo epanzani monde entier, osalela Facebook, osalela YouTube, oyeba te ndenge nini Audrey Molie ozoboya no nde kaka koloba po kota na polémique wana to ndenge. Ce sont mes sœurs, nayebi rancune na bango te, nayebi te eloko eyeleka entre bango. Mama, tobima na babiloko wana, bafutilité ya buzoba. Biso tolinga nde bino bobima nango, bino nde bosala. Omoni biso lelo tozongisi culture na biso na nsima mpona bafutilité ya buzoba. Lelo bagou baavance culture na bango, pourquoi biso baartiste comédien et comédienne ya Congo, il faut tozala kaka na baproblème entre biso? Eza na ntina te. Baguerre d'esprit wana eemportaka eloko te. Bandeko moko boye, napesi bango mbote, baosala succès mikolo na Facebook, alataka bachaussure ya milai boye, amwa mokuse boye, bauti wapi? Dans le néant. Okompa baka misato, moko ya monene, moko ya molai boye na boye, na oyo ya mokuse alalaka bachaussure. Mais bacomprendre, il faut tosala boye, il faut toperfectionner boulot, tolongwa na bafutilité wana. Mama, polémique efutaka nango eloko te. Vraiment. Ocomprendre? Polémique, mama, lelo culture na biso ezongi nsima sur le plan international. Yebisanga artiste comédien nini ya Congo aleki Gou na succès? Je ne pense pas. Siko il faut réfléchir sur ça. Bagou abi bango basala art mpona basala ma famille mpona ya groupe Salongo. Mais biso mo, il faut epesa biso baleçon. Nous devons réfléchir. On comprend? Nous devons réfléchir sur ça. Mama, polémique ya nango eloko te. Moi, je peux passer à la télé, nafingi mutu ou bien nafingi madame Marie-Hélène, esalaka nango ka 2 semaines na succès, lobi esili, bato baunion na motema. Moi, je suis comprendre que eloko wana esalaka 2 semaines. Oui, moi je suis pas pour, je suis là pas pour ça. Nga na otala avenir na ngai. Lelo basere na ngai lokola bagina Ndai Katoka, la lumière de la ville, bato lokola baclarisse Moli, bato lokola bamado Ndai, six fois Ballon d'Or, mwana moluba ya ntongo, naotala bamakambo wana te. Bave na nga bapatience kitumbwasi, bayebisaka nga on doit passer à l'avenir. Aujourd'hui, moi j'ai eu la chance ya ko komikomisa na même école oyo bafatma Gul batanga na Turquie. Naokende nasala baformation parce que j'ai une vision. Tokozala focaliser awa te. Okoyamba artiste comédien moko boye, otuni ye question moko boye ya théâtre, ayebi yango te, aomona kaka succès ya sali. Omoni succès tosalaka na internet, communauté congolaise kaka moto etalaka biso. Un Nigéria kovanda te atala congolais te, ojoue na langue nini? Vraiment. Ocomprendre? Mais il faut réfléchir sur ça. Ntango oloba makambo oyo, bato ebele lokwa aocomprendre eloko te, aomona loko ofingi bango. Non, on doit abannir babiloko ya buzoba wana, mama. Kota plus na mosala. Oui. Christelle Moli aime beaucoup motema ya Glodi Panda, Olga Wabaluku, mama Cc, salon Sublime et Chloé. Na Dodoma Mushi wana. Ok, merci beaucoup Audrey Mulie. Tomona ba groupe mingi oyo ya biso awa na Kinshasa eza na système mingi ya kobengisaka. Omona obengisi peut-être 2 3 personnes, ya 3 acteurs plutôt, ya groupe mosongolo, baye bajouer. Neti yo sikoyo na Les Talents d'Afrique, obengisi déjà combien de personnes baya kojouer na yo? En fait, film na biso Trahison oyo eleka na biso TV DT Vini, napesi bino bambote ebele. Nabengisa Liberté Bobila, grand frère propre, napesi yo mbote. Nabengisaki mwa quelques personnes. Ngai abengisaka, abengisaka na ngai, abengisaka soki natali na casting, place oyo esenga Liberté Bobi, Gode Bangu, nabengisi ye. Place oyo esenga, ah, les patrons kolo Merveille Froide na Kianza wana, hein? Merveille Froide, bisika oyo malili nyonso ya Kongo evandaka wana. Répond no baquestion na biso. Ok, plus na mabanga, mabanga ta nango ezali? Te, naoke plus na mabanga te, nao répondre. Toba yaya, toyoka. Na répondre, na répondre te. Toba, toyoka. Nabengisa ye bato ebele. Ah, vango kosala nga boye te na bandeko na wa. Nayebi, comprenez, nous sommes dans l'émission, eza ambiance ya kati émission ete biso na lisolo. Vango, napesa exemple mwa moke. Eya lokola motu lokola Mama Sandra Ilunga, cabinet Exosia, la femme qui sent l'odeur de la prospérité, mokonzi ya banemine ss nyonso ya Congo lelo akomi otraité na barein. Motu lokola Mama Sandra wana, bato nyonso boa na bapoto, boa libanda, oa na mwana ss, oa na mwana aa na baproblème, bengaka na 089, pardon, 081 37 59 222, 081 37 59 222. Mama wana, mère. On a dit ce qu'on vient pour parler nanu oyo eza ya mama ya likambo na biso. Tobengelaki yo, toyeba me kosolola. Toomona to na théâtre bozo bato mingi bokomi kaka banzonzinguerre, banzonzinguerre. Pourquoi? Eloni ezosala, ezose passer, bocomprendre ke na banzonzingi wana nde yango ezosala bino bomataka to ndenge nini? Mpo bokomi trop banzonzinguerre. Non, non, vous savez, nzonzing, c'est bien bon. Eya mabe te. Ndeko aluka mwa 10 francs, ndeko aluka mwa 1 franc, eya mabe te, mais tosala yango na esprit moko ya bien. Il y a d'autres gens, alongwe palais, ana banorme ya théâtre na motu te, ake kaka amwana mwasi, ake mpona aluka mibali libanda. Mwana mobali mpe apakoli mwa poudre na ye, atie mwa tioko, akokende mpona aluka basi. Non, c'est pas ça. Omoni, il y a la plupart ya bandeko misusu oyo baosala succès libanda, a bayebi bango te. Okolekisa boye na scène, ayebi mpe kojouer te. Baotala epe te, bayebi ye te. Kombone na Lokola mwa Aurélie Vangu asalaki film, abengi ye, ah, natiaka ndeko nanga jouer. Lokola Cordon Manenga asalaki film, abengi ye ajoue kaka, amoni yango lokola succès. Non, nauti oyebisa bana na nga awa, il faut toyeba mosala oyo tozosala, parce que tu peux passer à la télé, batuni yo question mwa sur boulot oyo osala, ntango oyebi yango te, c'est la honte, c'est la honte. Mare, tobima na makambo wana. Tokendaka te mpona koluka basi bien, mpona koluka bapapa na biso baelombe, bapapa na biso bakwedi, bapapa na biso Masumu, mo président ya ANTPC, basalaki boulot oyo mpo na nao ya boulot yango. Omona bapapa ti lelo, so ojoue na ye, il faut banga. Osentir que tu as Tojoue film moko boye oyo na bamama Chako, mpe ya sonam na bavembali osombo. Mare, naojoue na ya Fredi Motema Mege Ngola. Ma mare, faut tala ya Fredi aningisi nsima boye, otala expression faciale, moto oyo ayebi boulot. Toyekola. Osentir quelque chose kati na ye. Oui, aforce te, abimisa oyo ayebi parce que ayekolaki. Bandeko ebele lelo baoboya koyekola. Il faut koyekola. Appelez-moi. Autorité morale. Ok, autorité morale, Audrey Muli, capitaine yango, autorité morale. Mama, na groupe Sans Souci déjà, lokola nazali na brassard, nakenda nango, nazala sikoyo général pete oyo eleki bapete nyonso na armée, Feza Sampala. Talent d'Afrique. Na groupe Sans Souci, koto na uta na général Feza Sampala Motema Espérant, ayebi makambo oyo. Nazala na général kuna na groupe na biso. E question na ngai nabosana, André Molie, balobi yo osalaki bato ebele na groupe Sans Souci d'Afrique balongwa. Pourquoi? Pesanga exemple ya motu moko. Credo, Héritier, si je me trompe pas, Héritier kaka, Héritier, Credo, balongwa mpo na yo. Nga na groupe Sans Souci nayaki nani? Obi général. Wana baquestion mosusu aotuna. Te, répondre nga oyo natuni yo sikoyo. Bayi balongwa mpo na yo. Oyebaki Pele? Pele, Pele, oui. Oyebaki Pele ya joueur. So yo oyambi lokwa roi Pele na plateau, obeta masolo bamobele, okobeta bamasolo wana, baquestion otuna te. Même pas, André Moli. Eza question na ngai, naponi na pose yango, tinaki ya me répondre. Balobi balongwa mpo na yo. Mpo na nini olongolaka bango? Et puis balongwa mpo ani eloni esalaki balongwa biki ozalaki général? Question wana esepesi yo te. Jean Paul Asumani, napesi mbote. Jean Paul Asumani. Natuki motema na yo. Flore Ngubi, mwana mwasi ya kitoko oyo so omoni okumisi Nzambe. André Moli, question na yo mete réponse te. Pardon? Ye mete réponse te. Otuni nga question. Ah, André Moli, ne me dis pas que kotika nga nakanisa, nga nakanisa te, s'il te plaît. Otuni nga question. Nabandela mpeza mosala na nga, nabandela to na passe, nabandela. Comprenez-moi bien, hein, les abonnés, hein, abonnés na biso partout bisika bozali, nasi bozo comprendre Audrey Moli, question oyo ekangi ya boyi ko répondre yango. Passons à notre une autre question. Non, j'ai dit merci na Nelly Disasi. Te, wana mabanga. Ya Lola. Wana mabanga siko. Pardon, non, pardon. Non, Maman, tokomi wana. Même muto, hein? Naboyi ete. Zela, zela, pardon. Nga mpe naboyi ete. Nelly Disasi ya Lola. Epeso bambote ebele, babisu bisu. Ebino eza idéologie ya Wenge, mabangi ebele na émission moko. Wamona Wenge, esprit Wenge akati no makasi. 12. Otuni question nini? Ah, donc nabandela question. Natunaki Credo na Héritier balongwa na groupe Sans Souci d'Afrique mpo na yo. Osala yango bongo mpo wani? Bato ebele, eza kaka bango te, ebele balongwa na groupe Sans Souci d'Afrique mpo na yo. Qu'est-ce qui s'est passé? Cordon Jacques. Ah. Ya Naende. Mon ami de tous les temps. Audrey. Patrick. Audrey. Papa Nadila. Audrey. Oyebaki Pele? Te, nayebaki ye te. Naboyi, nayebaki ye te. Oyebaki Maradona? Nayebi ye mpe te. Oyebaki Platini? Eh, eh. Siko wana Platini na plateau, ocomprend? Omona bafrance, omona bamboka lokwa bafrance, soki Kante ou bien Mbappe asali erreur moko boye, amanke Platini raison, bakoboma ye. Amanke ye respect, akoboma ye. So biso toya baplatini, biso toya bato oyo tobunda mpona groupe Sans Souci, bagete, ocomprendre? Yo fo oyela ngai bamasolo. Omoni ngai, guerre na kosala wana, bato lokwa badusu. Otuni nga makambo badudu. Flore Kiamona. Kiamona ya pembe sans tache. Tobeta match na groupe ya Dudu Supu, groupe Kiamona. Kala mingi te na babengisa bino boya. Ezala na Saint Thérèse, tobeta match na bango na mois d'août. Tobeta na bango. Dudu aa na mobange na événement na ye, eza entre les 15 be les 17 na Lemba, na Alliance wana. Bato nyonso bokende wana, boke kosoutenir artiste Dudu Supu. Force. Bar de 20 Lokambe, linyoko ya tembe. Basala biso baguerre d'esprit na badudu supu. Te, mama, omoi motu lokola Dudu Supu, soki naleki na émission na chrétien, bato nyonso baoloba ochrétien Dudu Supu. Soki naleki na chrétien lokola Gingombe, bato nyonso baoloba, ou bien ba ag Omar Kabongo, bato nyonso baoloba, ou bien baflore Bang, bato nyonso baoloba. On complique pas les ignorants. Mais Héritier na Credo nde so ocritiquer bango, moto aloba aza. Vango, oliaki mbongo ya bato be nini? Mama, to wana tante, il faut naloba, napesa programme ya groupe, il faut napesa programme ya chaîne. Eza juste ka question na. Vango, tolekaka. Nayoka na ninga nayeba yo moko oloba na monoko na. Tolekaka chaque mardi na Biso TV à partir ya 15, à partir ya 15 heures, chaque mardi na Biso TV à partir ya 15 heures, vendredi na 6 heures na Nzoi TV. Merci honorable Laura Batumona Motema, Flore ya Frida Mushi, honorable Laura Batumona Motema, Frida Mushi, honorable. Tolekaka bongo na Nzoi TV chaque 20h15, rediffusion dimanche, chaque vendredi na 20h15 na Nzoi TV, rediffusion dimanche na 11h. Sikoyo yebisa biso, groupe Talent d'Afrique, combien de pièces déjà banda bobanzi? Totourne bapièce ebele. Neti? Trahison, rédemption, totourne basi ya lelo, totourne keba na IGF, totourne biloko ebele. Totourne déjà 5 films, bientôt ezobanda oleka, mais trahison na rédemption ezoleka. Ok, merci beaucoup. Bientôt awa, la pièce du CG Patrick Mampouya, ye alingaka trop français. Ok, ye alingaka trop français. Groupe Talent d'Afrique, est-ce que bapièce oyo otangeli biso wana, yo moko kaka moto oyaka na baidée, okomaka, soit bango mpe bana na yo baye, bango mpe bapesaka baidée na bango, bapesaka mpe batitre bapièce na? Non, toa na groupe, chacun de nous. Liberté d'expression wana ezala? Oui, chacun de nous a un apport na ye oyo so apesi, tosepeli nango. Toa na bureau, totali ya ah, Magi Asumani la baronne apesi ye boye, to adopte yango. Ah, Rachidi la lumière de la ville, fierté ya bana Mombele, Tinerdi mwasa pembe apesaki boye, to adopte yango. Ah, tosali biso toyaka bongo. Eya te ke président scénario, président script, président réalisation, président komi oke konégocie ntina mbongo ya contrat. Vraiment? Président komi oke négocie ntina mbongo ya contrat. Merdi Matadi aseki ye. En tout cas, namoni na nsima na nga awa bandeko na nga. Baquestion esili, ngai ake okei na ngai. Non, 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 okende nasisi na yo te. Namoni nde nakende mpe mpanzi na nape émission na mwa. Ah, bana na présente o bana. Ok, namoni na nsima na anga mona opona koponela nga te, nga mona opona. Te, ngai na présente eya groupe na yo te. Nayebi ke eza groupe na nga te. Eza nga groupe mona na yo te. opona, micro eza ya ngai. Namoni na nsima na nga awa basi kitoko baongala. Audrey Molika, ça va? Mpanzi na a oyo nazali moka te, aza nani? MG. Elakisene eza abréviation. Eh, te, yo yo na groupe te, yo moyebi bango ya te. Non, oyeba te, yo na bi oloba. MG. MG elakisene. L'assistante de l'homme. MG, l'assistance de l'homme. L'assistante. L'assistante de l'homme. De l'homme. Ye assistaka trop CG na biso Patrick Mampuya. L'homme wana obangaki ye, assista CG Patrick Mampuya. Nabanga ndeni? Ebakisanga te, ezango mpe kaki te, lisasi te. Mama, mo se présente. Bonjour. Bonjour. Kombo oyo dia toyoki awa? Ah, bandela biso mpe pesala biso mpe bien. Merci pour la parole. Comment on a Magui Assoumane. Na groupe ya Talent d'Afrique oyo moko santa mpena ke rôle oyo mpe nde na tourne yango boye, en tout cas mpena napesi le meilleur de moi mpe na pièce nini? Bon, ba film eza mwa ebele. Nasala mpe mwa barôle ebele, souvent échappé nga mpe na motu na bosani. Rôle oyo moko mpena ojoue, omona mpena ke rôle oyo nga mpena na joue, napesi le meilleur de moi. Yo tuni ye film. Fabi apesa ngai rôle Ah, et puis ok. na titre ya film oyo ajoua mpena santa mpena ke apesi le bafilme meilleur. Nyonso banda tobanda ya joue. Naotuna o baquestion te, Audrey Molie, naotuna mama na nga ampati. Bon, si je me rappelle, film oyo touti joué dernièrement, Basi ya lelo, je crois bien que eza rôle moko na incarnaki yango vraiment très bien par rapport à moi. Nayebi te bato baotala nga so bakointerpréter comment. Par rapport à moi, je crois que na interprétaki yango vraiment bien, na incarnaki yango bien plutôt. Ok, merci beaucoup maman. Siko lelo nde oza na groupe Talent d'Afrique boye, osupposons ke motu moko boye aye azwa yo, oke kotourne quelque part libanda ya mboka, réaction na yo ezali? Libanda mboka ou bien kaka awa? Nabi bien libanda ya mboka. Bon, je dirais non. Tala yaya, koloba naotuna na question. Napesa exemple moko. Okatinga maloba. Te, tosolola. Tosola na yo. Famille oyo mwana eza lokola Cindy Le Cœur, aza travailleur na kati ya Quartier Latin epa Kofi Olomide. Soko motu moko boye awuti libanda, aza Cindy, ake obetisa ye Olympia. Siko baquestion wana, baréponse wana, fale ye nde apesa yo te. Mais ye arépondre, alobi deya non. Asisi makambo na ngai te, asisi makambo na ye te. En tout cas, tala, eza na bapays e pays yaya mwa shiko mo mpe evimba yaya oloba alonge te ndeni. Émission etama partout, bisika nyonso bozoyoka ngai te, ye mo moto aoloba. Bon. Contrat moko ya bien na pays moko étranger eye na maboko na yo ke boye, yaka ojouele biso boye, réaction na yo ezali? Bon, je dirais non par rapport à quoi? Awa na Talent d'Afrique, je me sens à l'aise. Na jouaka nanga presque na bafilme nyonso eyaka, na jouaka. Si peut-être contrat moko eye esengaka nga nakende kojouer ailleurs, je crois bien toza na baprésident na kosenga nzela so bapermettre nga. Wana nde olandi nde président na oti oloba yango, yo mpe ozwi maloba wana, olobi yango. Non, même pas. Bato nyonso na vie batambola na ordre, même à la maison quand tu veux sortir. Mais wana soki eza vie privée na là, c'est ta vie privée alors. Oui, c'est ma vie privée, bien sûr, mais na travaillera mpe na groupe des Talents d'Afrique. Nakoki jamais kobimaka directement pouf parce que babengi nga na étranger, nake kojouer. Non, na signale baoyo baza bakonzi na nsima na nga, non. Na groupe Talent d'Afrique, eloko nini omoni déjà avantage ya nono mosusu? Si papa na ngai Audrey Mulie, bagros bisous bisika azali. Pardon, hein. Parce que ye nde moto asali ngai nazala lelo, nakoma star mpe mokili mombe etalanga. Napesi famille Ngumbi mbote makasi. Kombo? Tinerdi Kembo. Pardon, bango makasi. Tinerdi Kembo. Tinerdi Kembo, na kati ya groupe Talent d'Afrique, yebisa biso nani barole neti nini oyo olingaka kojouer? Bon, pour le moment, Jouer barole nyonso? Non, vraiment, na joué barole ebele te. Rôle nini sikoyo ozojouer mpe ya mikolo ozopesa le meilleur de toi? Bon, rôle nyonso na joua. Nini, neti nini? Rôle nyonso oyelanga na ojoue. Na bi neti rôle nini? Jeune fille, maman ou comment? Bon, on a préféré kojouer jeune fille. Jeune fille, eh? Wana mpo osalaka baclash na yo mingi, mais nalandi oyo awa na pleine répétition awa ti yebisa biso na groupe Talent d'Afrique, avantage na yo eza nini bando okoti na groupe Talent d'Afrique? Te, premièrement, non, na groupe aponga naza moto ya sika. Non, nasala théâtre te, na ebandi masolo na kati ya groupe ya autorité morale Audrey Molie. Donc mpo na nga, baavantage eza na wana. Landelaka yo. Aotika biso te heure nyonso, donc aza wana vraiment, azolandela biso très bien. En tout cas, merci beaucoup là. Chérie, hein? Zé le bébé, donc je t'aime beaucoup. Ma grande sœur Fanny Zola, Arlène Zola, donc je vous aime beaucoup. Ok, merci beaucoup. Baméché yanke ebele, nafande na palin. Kote nini wana oyo outaki? Te, bagroupe ka ya bandako te. Bagroupe. Ya nsima ndako eyebana yebana te. Ndako mpenza, donc nafande na palin, baméché elekaki, mais ntango na ye awa, na sentir vraiment ça va. Neti na nini? Eloko nini yango ozokumisela biso ça va? Eloko nini oyo ozwi awa na groupe Talent d'Afrique oyo ozokumisela biso awa nde ça va? Mais promettre yo lopangu, contrat to nini? Bapromettre nga lopango mpo lopango eya nango wa makambo ya mike, mais nde naza déjà star, baotala nga partout, talaka baavantage ya bongo esanga déjà bien. En tout cas, kitoko makasi. Yebisanga sikoyo, natuna ye kama concert na yo question oyo, mais akende na ngai yango na bandenge moko boye. Na minute okomi déjà star, otalama déjà partout, bato baoyeba yo. Admettons que contrat moko eye na pays moko étranger, baye bazwa yo, oke kojouer kuna, réaction na yo eza nini? Te, réaction na ngai ezala nango facile. Nasolaka na papa wana ya masolo ya chambre, ye papa yebi ndenge asola na mwana ye, so ça va, ça va. Mais wana eza vie privée na, oyebi? Nayebi ke eza vie privée na nga. Osala mpe carrière na yo au-delà ya groupe Talent d'Afrique. Oui, eza yango vie privée na nga, mais matoi mpe eleka motu te. Baréalité eza tellement ebele, faut koyoka babi mwana ayoka mingi, akwea na libaku te. Salue no papa na nga Audrey, baobenga ye. Te, ye fona salue, aza gentil na papa moninga, ye fona apesa ye mbote, taka ye moninga akomisi ye star. Apesa ye bagros bisous kota azali, napesi équipe tout, babureau tout ya groupe na biso, bagros bisous wana kati na France. Napesi vie na nga Chaba Lokwa, petit no yeyo, mosala econtinue kaka na bosani te, apoma neno na France, bavie tout bosutena nga. En tout cas, naza a botia maboko, na bosani te famille Maluma, famille Maluma mobimba, na bandi na Rachidi, nga moko na kiti na Thierry Maluma, Didier, donc sans oublier mwasi ya libala Laurette Maluma, donc bagros bisous na yango. Omoni bino Ezala en coulisse. Ouais, bino boye parce que boa na invitation. To répétera chaque mardi, jeudi na commune ya Lingwala, na avenue Bukama numéro 216, na Mushi wana, en face ya Izipa. Okomi wana, omoni espace Maisha, eya na banorme lokola babiloko oyo États-Unis, babiloko oyo ya bafrance. Espace moko kitoko. Boss Yves Ngoma, mon papa, madame Marie-Hélène, je vous aime beaucoup. Christian Yaka na présente mwana moko ye nabengaki. Akotaki te na kati. Te, bana nyonso, tant tokendaka bitumba, bato nyonso bakendaka te. Omona sélectionner kaka bana dizamat ye, bomona ye lelo boye, lobi eya makambo mosusu. Pecho, bomona dizamat, la confiance de l'homme, Patrick Mampuya, mon CG. Ah, donc ye nde CG? Te. Ngai non, nabi la confiance de CG. Comprendre biso, bureau na biso, basala basala batournaka te. Bureau baa wana mpona mama nga. Même makambo ya contrat, nga nakende konégocie yango te. Bureau mi bakendaka konégocie yango. CG Patrick Mampuya aza wana mpona bapapier. Oyoki bana nde balobi. Ok, merci Audrey Moliye. Tokomi na suka ya émission na biso. Oui, tomoni yo dizama. Aloba dizama ti aloba. Tokomi deya na suka. Pesa ye ata nga na préféré kuna naloba lisusu te, mais dizama ti aloba. Loba, aloba neti kosimba miko te, nga mona osimbela. Merci na président na nga Audrey Molière, moto ya yambo libanga apesa biso chance na Talent d'Afrique. Biso tozwaka mingimingi mayele, mosala nde po tokende na liboso. Ok, merci. Na mbote na nga napesi kaka boutique ya biema Linda Mbole, bizu na Gombe na boya Amisi Mombilo Nico Kauma. Merci beaucoup. Toyoki yo, baoyoka yo. Audrey Moliye, mot de la fin non par rapport à émission na biso toyambaki yo lelo, nani toyoki kosala yo surprise na kati ya répétition na bamama mabanga mpo tokoclôturer émission. Aurélie Vangu, merci pour l'invitation. Baréel nde epesinga kombo na bango te. Fabrice Mande, JM Pro, Jérémy Momba. Fabrice Mande, GR Pro. JM Pro. JM Pro, merci pour na boulot. Merci na bandeko nyonso baconsommer kaka pièce na biso Trahison. Film na biso eleka kitoko. On est là chaque mardi na Biso TV à partir de 15h, vendredi na 6h. On est encore sur Nzoi TV chaque vendredi à partir de 20h15, na dimanche na 11h. Baconsommer na YouTube. Tosigné contrat na les tombées du ciel, tombées du ciel. Chaîne oyo tokobanda olekisa biloko sika. Toa mpe na honorable Washington Solange Mokwabo, grande sœur propre, napesi so bambote esika ozali. Merci na bato nyonso. Numéro ya contact eza, bato nyonso balingi babenga, basoutenir groupe Les Talents d'Afrique, babengi biso kaka na +243 89 64 36 481. Et merci Cordon Papi Bakambu, l'homme qui sent l'odeur de la prospérité. Mwana mobali oyo so omoni okumisi Nzambe. Excellence Yves Bukulu, le seul qui me reste, eh, bazala na bango ya yo te, yango bazala mosika. Excellence Yves Bukulu, motema maman Audrey, bébé Sublime, la fille à papa, l'aîné de la famille, bébé Chloé, bébé Dylan, mwana mobali oyo so omoni ye ye akumisaka fibo banda libuma mama na ye, akumisaka kaka renaissance lokola papa na ye Patrick Mampuya, mon vieux, le seul qui me reste, la confiance de l'homme, je t'aime et je t'aimerai toujours, la baronne, napesi yo bambote ebele. Mama Olga Babaluku, Sandra Amina, napesi yo bambote ebele. Bato nyonso baka na ceinture bon molopo, ah, oza toujours ya ngai. Christian Dizamat, mon petit Grâce Moli. Ah, CG 48. Na na papier te. Lobaka courir derrière temps. Archi Géritancia, napesi yo bambote. Cabinet Exosia chez mama Sandra Ilunga, mwasi kitoko, napesi yo bambote. Naomi Muteba na kati ya Belgique, Naomi Muteba, Naomi Muteba, nazolela merveille froide. Merci na bino mpona soutien naka toujours de cœur na bino. Yannick Bongondo, motema mama Sandra kuna na Given. Bientôt tokobanda makambo libanga suka. Loba suka. Les Talents d'Afrique, napesi bino bambote. Libanga suka, tu te reconnaîtras parmi 1 million 500 000 hommes. Ta beauté parlera. Moi mobali oyo wana, lèvre rose, lèvre pilpete, Patrick Mampouya CG. Ok, merci beaucoup, merci beaucoup Audrey Moliye na kondima toyamba yo na émission na nga. Merci, hein. Eh, merci beaucoup, merci na bango pende bazalaki wana. Et voilà, par là tokomi na suka ya émission na biso Bayebakenda Sango, présenté toujours par Bayebakenda Sango. Bayebakenda Sango. Non, bato nyonso bokonsome émission oyo Bayebakenda Sango. Biso tokenda na biso sango. Omoni ayaki awa na baquestion na ye, aotunaka baquestion. Ya baligorodo bafumi. Audrey Moliye, pardon. Et voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre belle émission. Baye bakenda sango oyo bino boyebi ekamamaka mpe esimamaka na ye moko Aurélie Vangu, la maman des garçons capables, autrement dit la mbingazon. Tokomi na suka ya émission na biso wana. Apesi mbote mingi na Gautier Swadi Lema, mobala mandefu pembe na kati ya Belgique. Pourquoi pas toi, Darcy Vantusidi, balobi na France des Îles. Sans oublier Hervé Luzolo Luzolo ya ba Hervé Losako na bisika ozali. Koko Vangu, Clarisse Vangu, bambote na bino bisika bozali. Natali kuna na namoni Fabrice Mande na derrière la caméra, balobi maboko greffier toujours. Sans oublier mon réalisateur Félix Momba, le nouveau riche, l'homme qui n'a pas le problème d'argent, azalaka na problème à dépense, 100 $, c'est quoi? Patrick Mampouya, bambote ebele bisika ozali. D'ici là, portez-vous bien et bye bye. À la